Bonjour bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. C'est votre bien-aimé pasteur Norbert Katenda. Je vous apporte une bonne nouvelle pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimés dans le Seigneur, naïbi ke mikolo belé tobuna na bino te melelo awa nazana message na kolingana partager na bino nyonso pour na gloire na Nzambe et que de liboso bien-aimés dans le Seigneur. Wana na kolinga tokende ko tanga na mukana na Nzambe toyoka oyini Nzambe asali koloba na message on a dit que je t'apporte une bonne nouvelle. Nouvelle oyo ekopesa yo makasi, nouvelle oyo ekopesa yo ba réalité mususu na kati na fina yo pour comprendre nini fi esali ko fonctionner na moment auto ça na période ya difficile, période oyo ba tout ba ça na ba problème o ba nouvelle zone na mato na bango saka ba nouvelle ya mabe to ça na situation ya coronavirus, to ça na situation oyo ba mboka minene oyo ba sana mayele o to chak espoir pour tout monde ke batu wana est-ce que ba couper sa solution na situation makambo zo ka sikoyo et ça kaka nouvelle ya mabe. Bien-aimé dans le Seigneur, na kolinga totanga na mukana na Nzambe toyoka eloko ni Nzambe azali koyebisa biso pona nouvelle oyo nazali koya ko annoncer yo yango na kosenga bino. Bien-aimé dans le Seigneur, tokende na mukana na Nzambe na 2 Samuel à partir du 18e chapitre wana tokende ko bandela à partir du 27e verset toyoka sikoyo eloko ni Nzambe azali koloba. Bien-aimé dans le Seigneur, après na ko kota sikoyo na lisolo oyo ya nouvelle oyo na memelio pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Wana tokei na 2 Samuel chapitre 18 à partir du 27e verset tokoyoka oyo Nzambe azali kotalisa libota na Nzambe. Nzambe nolola zo lokumu afin que natanga makomi oyo tiketi liba oyo etouché ba oyo basali disponible pour na kembo na yo emonisama na kati na bomo na bango. Tozali kotanga bien-aimé dans le Seigneur, 2 Samuel chapitre 18 à partir du 27e verset, la Bible nous dit ceci. Les sentinelles disent, la première de courir m'a pris comme Ashman. Donc, oyaki makimbangu liboso, amonaki lokola Ashman. Mais écoutez bien aimé dans le Seigneur ce que la Bible nous dit. Dans 4 versets oyo, ezali li kambu oyo nazali kolobela ya David. Alléluia. Nazali kolobela li kambu ya David, mwana ya David oyo akufaki. Absalom. Donc sentinelle oyo azalaki na ndako ya roi amoni porteur ya message oyo bandeko kima na version na kotanga na 27e verset à partir ya 28 bokenti na 28 bokempe na 31 et là vous allez comprendre oyo Nzambe azali ko yebisa libota na ye. Alors bien aimé dans le Seigneur, sentinelle amoni muto akokima mbango pour aya kopesa sango. Mais sentinelle alobi boye mutu oyo namoni ninga azali kokima namoni lokola Ashmel azali mutu oyo amemaka sango epa ya roi. Aza mutu oyo yaka na ba nouvelle pour apesa pour mokonzi ayeba makamune ezali koleka na kati na mboka. Mutu azali koya na sango tango ba moni ye, c'est quelqu'un qui donne de bonnes nouvelles. Oyo yaka na ba sango malamu. Bien-aimé dans le Seigneur, ezalaki likambo ya roi David alingaki ba memele mwana na ye Absalom na bomoyi baboma yete. Mais atindi ba armée bakende na bitumba dans le sens que ba mele mwana na ye Absalom na bomoyi. Mais bien-aimé dans le Seigneur, Bible ezali kotalisanga awa que na bitumba wana esika bakendaki babomaki mwana ya David, babomaki Absalom. Mais bien aimé, la Bible me dit ceci. Mais tango sentinelle atali na porte amoni muto azali kokima mbango porteur ya message boya kopesa message par rapport à likambo ezali koleka na kati na mboka, par rapport à likambo ezali koleka na kati ya société. Mais tango aye kopesa message, bien aimé dans le Seigneur, Bible ezali koloba boye tango David ayoki sango ya moto yazali kokima mbango, ya moto azali koyena sango a recevoir na ndako na ye pour atuna ye na yebi ke yo ozalaka moto yaka na sango ya malamu, opesaka sango ya malamu, opesaka sango ya mabete. Mais tango na moni yo na yebi ke yo kopesa nga sango ya malamu, yebi sangai est-ce que mwana na Absalom azana bomoyi. Bien aimé, c'est là où je suis en train de parler. Ya moto azali koyena sango, moto azali kopesa message, est-ce que mwana na azana bomoyi. David azali kotuna porteur de message ayebisi eboyi kime ezali pa na mokonzi mwana na yo azali bien. Bien aimé dans le Seigneur, wana nazali koloba pona bato bayaka na basango mabe, bato bayaka na basango ezali kopesa bomoyi na kati ya bato te. Mais David
azalaki na confiance na mutu oyo aka kopesa basango o basango oyo epesaka kimia na kati ya royaume basango epesa kimia na kati na mboka basango oyo epesaka bwanya na kati ya bafamille. Mais bien aimé dans le Seigneur, lelo oyo eza na bato mosusu bayaka na basango ya mabe, eza na bato mosusu bayaka na basango oyo ezali kopesa kimia te na kati na bomo ya bato. Bien aimé dans le Seigneur. Mais David a salaki confiance. David a pesaki confiance. Na mutu oyo akana basango bien. Mais jour wana, mutu oyo David a pesaki confiance. Pour qu'on pese sango malamu. Soki mwana aza na bongo ou bien mwana na ya kufi. Mais mutu oyo aye kopesa sango, aye kopesa sango ya lokuta. Il a menti. Il a dit que qui me ezala pas na yo mokonzi. Il a eu peur. Asaki na kobanga. Pour na kopesa sango oya solo. Bien aimé, combien de batulelo oyo bayaka na basango mabi na kati ya famille na yo. Combien de oyo batu oyo basali ba responsable o bakoya na sango malamu pour que libota na nzambe ezo solution na kati ya ba situation o basali ko traverser na moment oyo batu bazo kopesa bango ka basango ya ba déception. Sango kaka ya lokuta. Vérité ezo bimate na kati ya batu. Bien aimé, vérité ezo bimate na kati ya société aujourd'hui. Les lots tozali komona basango mabe na kati ya ba réseaux sociaux. Tozomona basango mabe na kati ya politique. Tozomona basango mabe na kati ya ba réseaux sociaux, na kati ya ba télévision, na kati ya ba information. Tozaka na basango ya mabe. Sango ya coronavirus. Ya conflit au ezoboma bato partout. Sango ezali kaka ya mabe. Donc tout est bloqué. Ba église bakangi. Sango oyo tozalango eza kaka sango ya mabe. Mais ba sango basa kopesa bino. Eza ba sango kaka que liwa ezali, solution ezali te. Mais nous ezali akokangama. Vous vous retrouvez dans vos maisons, vous ne faites rien parce que ba pesi bino sango oyo est déstabilisé bino. Bien aimé yeka tika na yebisa yo. Sango ya lukuta ezalaka na billet ya avion. Sango lukuta e voyageaka. Sango lukuta ezalaka na accès na banda ku nyos. Sango lukuta ezalaka na publicité makasi. Sango lukuta ezalaka na avantage na kati ya bato. Bien aimé, sango ya lukuta ekotaka pe pa mokonzi na facilité nyonso. Parce que ça sango lukuta. Lele oyo bien aimé dans le Seigneur. Basango tozali koyoka ezali kaka basango oyo ezali ko déstabiliser moral ya bato ezali ko déstabiliser pensée ya bato sango ezali koyoka lelo bien aimé dans le Seigneur okoki ko voyager te okoki ko déplacer te parce que ezali oyo babengi coronavirus oyo ezali sango oyo ezali ko déstabiliser mokili mobimba même bakonzi ya mboka baza déstabiliser parce que sango oyo bayoki moyen basa lelo ko ezate basuki maye na bango ekangami. Bien aimé dans le Seigneur, tozalaki na ba maladie ozali ko boma, tozalaki na ba situation oyo ezali ko déstabiliser via bato basa na ba sucre, bato basa na diabète, bato basa na ba maladie ebele bato basa na ba cancer, bato basa na ba maladie oyo bino boyebi oyo ezali ko déstabiliser bomo na bino. Mais bien aimé tant ozo que n'est pas docteur en tant que patient, docteur akopesa yo sango oyo ezali kopesa yo moi avantage, vous allez couper son espoir pour te dire que non, okoko fate mekobika. Mais tala, loko la sango oyo basali couper sa yo lelo nanda kuna yo. Ezali sango oyo ezali ko déstabiliser fina yo. Ezali sango oyo ezali ko séparer na kati ya libota na yo. Ezali sango oyo ya koyebiso yo que mutu wana boko tambola na ye azali malamu te. Bien aimé dans le Seigneur, tika na yebisa bino pona sango oyo ya mabe o bapesa ka bato. Bible ezali kotalisanga que Jésus-Christ bayaki kotali pa mokonzi moko bo yebiye que mwana na banda kobela pour akende kobika akende pour akende ko bondela pona mwana na ye mwana na azobomo. Mais bien aimé dans le Seigneur, je suis dans zelana moto oyo munene oyo ayebanaki asalaki roi asalaki mokonzi un homme o bato babangaka. Mais sangu ya mabe ekotaki na kati na ndako na ye. Mais ayaki kotala Jésus-Christ. Mais sango ba memela ki Jésus-Christ ezalaki sango ya liwa. Sango ba memaki pa Jésus-Christ ezalaki sango ya kemwana na ya kufi.
Mais tant que Jésus-Christ a continué dans cela, pour kende, et si comme moi, on a koufaki, bien aimé dans le ciel, laisse-moi vous dire. Mais moi, si mon sous, à ça qui peine un problème na kati na bomo na ye, à ça qui na maladie, oh ya makile sali kotanga. À qui kokuta na Jésus-Christ. Mais bien aimé, laisse-moi te dire encore, mais ezalaki na programme na yete. Ezalaki na programme ya mutu munene, oh ezalaki na ba moyen, oh na bengi mokonzi. À ce que Jésus-Christ, ambulance ezali kokende, po ba comme pas mokonzi po Jésus-Christ abonde la pona mwana na ye. Mais bien aimé, nazali ko yebiso ke na nzela wana, mwasi moko akutani na Yesu, atelemesaki ambulance. O ezali ko roi epai na ye, po kende ko bonde la pona mwana. Mais sango mususu eye ko se croiser. Nazara malade amakila pendant 12 ans. Bien aimé dans le Seigneur, asimba ki Yesu na bilamba, Jésus a parlé à cette femme. Malade no esidi. Mais ça là qui nanzela oyo ya kokende ko bikisa mwana ya mokonzi nano bakoma kite mais sango mususu komaki. Mais na kati ya nzela bien aimé dans le Seigneur, avant que neko sala miracle batelemisi ambulance. Les kamuni ne sali ko tungisa bomo na yo. Sango nini ba memeli yo. Tala bato basele ko nanda ko neko peso basango oyo ya ko déstabiliser bomo na yo. Ba camarade bele ba ekepa na ba peso ka sango kaka ya mabe. Kendenge mutwana boko tambula na ye, soko so continue na ye, okokende liboso te sango wana ba pesi yo et déstabiliser vie na yo. Mama na sali ko biso ko fandi na ndaku na yo, ba ye ko peso sango mususu ya lukuta. Keno ndengo zali wana mama na yo akufu. Ndengo zali wana mobali to kangie place boye boye. Ndengo zali wana mwana na yo bakangie place boye boye. Ah, bien aimé dans le Seigneur. Tala ba sango oyo ba sali ko pesa bino. Lelo oyo ezali ko déstabiliser bomo na bino. Sangu ya mabe bien aimé dans le Seigneur, ezali ko perturber moral ya mutu. Mutu azali ko ya ko pesa yo sangu ya mabe. Azali ko perturber déjà moral na yo. Mutu azali ko pesa sangu ya lukuta, azali ko déstabiliser vie na yo. Mutu oyo azali ko pesa sangu ya lukuta, azali ko boma libala na yo. Mutu oyo azali ko ya ko pesa yo sangu ya lukuta, azali ko diviser yo na famille na yo. Mutu oyo azali ko memela yo sango ya lukuta, azali ko diviser yo na église. Mutu oyo azali ko na message oyo ya lukuta, azali ko panza yo na ba camarade ozana bango. Mutu oyo azali ko na sango ya lukuta, azali ko diviser yo na kati ya gouvernement. Ata yo azali président de la République. Mutu oyo akoya ko pesa yo sango ya parti politique. Mutu akoya ko pesa yo sango ya ba gouverneur. Mutu akoye ko peso sango ya ba ministre soki asali ko ya na sango ya lukuta lokola mutu oyo yeki ko peso roi David sango ya lukuta ke mwana no za na bomo nzoka mwana kufaki. Mais le ministre qui vient te dire que tout va bien, or que ce n'est pas ce qui se passe, sango wana ya lukuta ayena ngo epai na yo ezali ko déstabiliser mboka mobimba, mboka ekozala na crise à partir ya bato bayaka na basango lukuta. O basali ko pesa ba rapport ya lukuta, basali ko déstabiliser gouvernement. Donc mutu o ya sali ko memelo sango ya lukuta. Eza sango ya boyate, mutu wana azali na billet ya avion. Ya ko kende même États-Unis pour que ne ko buka lukuta parce que za mutu oyo satana azali ko utiliser. Mutu oyo azali ko yana sango ya lukuta, azali na accès na bureau ya ministre. Azali na accès na bureau ya burukumesa. Mutu oyo ayaka na sango ya lukuta, azalaka na accès ya kokota epa ya docteur. Akoza na accès ya kokota na ndako na yo parce que ayaka na sango ya lukuta pona ko déstabiliser vie na yo. Mutu oyo ayaka na sango ya hypocrisie oyo to bengi lukuta ya diabolisation pour diaboliser toute la nation ou diaboliser la société. Tozana batu oyo bayaka na basango lukuta même a on a diaspora on a poto pona ko déstabiliser ba communauté, pona ko déstabiliser ba association oyo ekoki ko permettre bana ya poto pe bana tozali ko bota awa po ba kende pe liboso. Mais tala na kati ya communauté na biso ezana bato bayaka na basango lukuta, basango ya ko diaboliser. Tango bozali ko tambola malamu bo bandi affaire na mutu songolo mpakala po bokende liboso. Ezakaka moko oyo satana kota na kati na vina ye, oyo satana azali ko utiliser
pour aya ko changer à déstabiliser bino bien aimé dans le Seigneur nazali kozonga na lisolo ya Absalomo oyo David apesa ki mitindo et pas ya be militaire na ke ba memele mwana na bomoi baboma yete parce que bazalaki na mitindo ba pesa ki bango mitindo ke boboma yete boyena na bomoi metango bango bakei babomiye metango babomiye pe ba corrompre mutu oyo azaka na sanguya polele mutu azaka na sanguya bosolo bayebise kokinde koloba kuna teke mwana na yo azana bomoi ba corrompre ye ya mutu oyo azaka na sanguya mabe Satan le diable a koti na kati ya bato akomi kopesa bango ba message ya faux po baya kopesa peuple apesa bango ba sanguya faux po baya ko déstabiliser nation baya ko déstabiliser église nani wana c'est diable Satan avec ses anges mais ba ange wana asali ko utiliser bango parmi bato bako tambola muto anazoka pembeni na ye wana yomoko yebiki azali démon par rapport ya ba message oyo asa peso ba sangu ya lukuta apesa pesa yo a détruire vina yo tisikoyo mais ozalaka toujours na ye pe bozalaka toujours na ye mais aussi oyebiki yende mutu oyo azali ko déstabiliser mboka yende mutu oyo azali ko déstabiliser église. Oh bien aimé, laisse-moi te dire encore quelque chose. Ce qui est kotanga na mukanda ya Esaïe chapitre 52 à partir ya à partir à 7e verset bokoyoka oyo mukana nzambe sali koloba mukana nzambe sali koloba boy wana sali kokende siko kolobela na bato bazoya na sangwa malamu bato basali ko na ba message oyo sali ko pesa courage na kati ya communauté. Bien aimé, Bible sali koloba te makolo oyo esali ko tambola na sangwa malamu makolo oyo ezali ko tambola na sango lobiko makolo oyo ezali ko tambola na sango oyo ya ko lendisa mitema ya batu ezali makolo ko na bénédiction. Bien aimé dans le Seigneur nzambe asali ko benga yo lelo pour na ye ko yebiso keno zala mutu ozali porteur ya message ya bien zana kati na kombo na Yesu Christ. C'est Jésus-Christ qui est la solution. C'est Jésus-Christ qui porte le bon message. C'est Jésus-Christ qui donne la solution. Bien aimé ata ozana banzela oyo ozali ko meme na lifelo. Bien aimé, quitte dans ce monde-là des mensonges. Mensonges là, yo, n'a pas message à l'écouter, même, et pensez même église, pasteur, l'homme de Dieu, arrête de prêcher des choses qui ne constituent pas la puissance de Dieu. Tika côté bilo kwa lukuta, ou ezali ko lakisa kembo na nzambe te na église. Prophète, tika ko prophétiser ba message à lukuta parce que message ozo pesa. Message ozo pesa za nzambe te za yo. Eza lukuta, luka ko koma na ko obéir, na ko vana na parole du Saint-Esprit, ya ko obéir Jésus-Christ et présenter ce que Dieu a mis en toi. Le corps porteur ya message. Pesa message dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ bien-aimé dans le Seigneur, Ndima Yesu Masia, zonga pas Jésus-Christ, c'est Jésus-Christ qui est la solution. C'est Jésus-Christ qui est la puissance. Quoi que ce soit coronavirus, kobangate, zalana kondimana kati na Yesu. Parce que na Yesu Christ, wanendesika bosolo ezali. Bien-aimé, répands-toi, reviens en Jésus-Christ. Toi qui es ministre, toi qui es pasteur, toi qui es frère en Christ, toi qui es dans la communauté congolaise partout là vous êtes, repentez-vous, revenez en Jésus-Christ et beauté ya bopé sa message ou ezali ko lendi sa mitema batu pona kembo na nzambe monisama nzambe na lola apambola bino tokokota na bino na semaine o ezali ko ya liboso boko yoka lisusu o nzambe akocha na kata mitema na bino o achepe na musali na nzambe apambola bino. On va se voir prochainement bientôt comme je vous dis pour partager encore la parole du Seigneur. Que Dieu vous bénisse.